Kumukoto, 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 bakondwa papa, kilongo nkatu, bakondwa papa, kilongo nkatu, bakondwa papa, kulongo katu, pesise bakondwa papa, kilongo nkatu, kumukoto, bakondwa papa, kilongo nkatu, 26 bakondwa papa. Kilongo nkatu kumukoto bakondwa papa kilongo nkatu bakondwa papa mize nkatu bakondwa papa mize nkatu bakondwa papa mayasima nkatu bakondwa papa kilongo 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 nkatu mai ya nsima eza te kilongo eza te mise ezali te memoriale yango wana ezotelema toza na nzambe toza na nzambe na biso mpasi mingi okiangani e eh, bango kuna baza na banzambe na ya basi na ya mibali vedi jamais vi bango nyonso masangu mandefu na mandefu e mon dieu tout puissant papa somengi mokiangani merci na ndenge opona nga merci naza mwana elaka mwana elembo nabungi te nabungi nzela te nde na bible elobaka baenfant eli mpe bakobunga chance naza enfant eli oyo nabungi te naza kaka pembeni ya jérusalem naza kaka na jérusalem naza kaka na jérusalem francis kabalenda la princesse de nkamba nouvelle jérusalem bakondwa papa kilongo nkatu bakondwa papa kilongo nkatu vive le 12 octobre vive le 12 octobre la fête ça va inda kufa na mbotama e eh, moto moko ezalaka place wana nguya nzambe na ngai wana mapamboli ezokweya kasi kokweya mon dieu tout puissant papa simo kimbangu kiangani nkuatulendo ntinu wa mitinu yala kwa kutata bikakumba kwa zituswa biso bano tolingako mon dieu je t'aime de tout mon cœur je t'aime mon papa eh donc moko te akokani na yo moko te akokani na yo papa simo nzambe wa bokasi liloba ya pamba eningisi satana na bato na ye bakomi na suka molimo santu liloba ya pamba eningisi satana na bato na ye bakomi na suka na liloba ya pamba eningisi yeleo kozala mwana mabe elengi e eh. ilongo nkatu voilà sentiment eh? nazala na esengo so naza na nzambe nango koyeba nzambe koyeba nzambe esalaka nde boye bato mosusu bao baza na banzambe siko biso nzambe mokili papa simaki bango oyo bato baimaginaka biso nde tozalaka na ye quel fier ya bino nzambe aza wapi hey. Eh. toboyi imagination biso mayele makasi tolingaka imagination te la bible nous dit la bible déclare non toza nde na nzambe namonaka nzambe na nga oyo asala nga na elilingi na ye neti nga nazwa papa mobimba so otali nga bien na tai ya papa simengi bonki ya ngani yango nga naza nango yango nga naza nango mobimba ya papa nga mpena la fille ya papa oka mpena la princesse ya papa na tai ya papa ka ndenge papa aza nga mpe nde naza eh, nazwa papa na nyonso wana tata e fete kala te bandeko fete ezoyinda le 12 octobre mbotama na, na, na kufa eh, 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 pardon bon bato tu baolanda nga na bango bafingaka nalela bino ya trop naa na problème na bino te naa na problème na bino te baoyo navimbisa mitema navimbisaka bino mitema te bino nde bokanisa lokola navimbisaka bino mitema nalingaka bino me bocomprendre na bino nsima bokocomprendre tozali kokende lobilobi bokopesa ngai raison. Bozela nde boloba eh, akobela butu naozela. Saka ya basi mangi baokiangani o mwana na ye baye baje wana eyaka te o boye boye okomi liboma. Naotala bino ka natala mawe babebe spirituel. Vous êtes les bébés spirituels, mais franchement. Bon, c'est ça. Ciao, ciao. Tout le monde à la prochaine. Bye.